Bonjour, bonjour, très chers internautes. Ndenge kaka tobisa kibino tokotambusa micro pona kokutana na basali ya Nzambe. Lelo toza na invité na biso aza très spécial na kombo ya Maman Esther Betty. Otiki lola kaka boye, otiki gloire kaka boye. Bolingo na yo ezanga ndelo, ezanga mokuwa, ezanga zuwa bolingo na yo. Olingi elevation, singe elevation na Nzambe. Kosimbelo kose, sala nanguya na Nzambe. Sala musala nanguya na Nzambe. Sala na onction ya Nzambe. Sala na puissance ya Nzambe. Parce que toute autorité vient de l'Éternel des armées. Nzambe nda pambolaka. Nzambe nda lokotaka na sepe atamboli, atomboli kolo. Nzambe muto change la situation, pe identité à bateau. Il est capable de tombola yo, il est capable de fongola bikuke, bisiko santanda ki nangote. Zela tan ya Nzambe. Abakou kalobi attend là. Zala toujours na poste na yo. Parce que tango toya, écoute yo na kati na poste na yo. Biloko tango tazo lamba, il faut biloko e bela. E sanga na mai na mafuta na mungwa. Ce qui biloko na nyebeli bien te, oko liango malamu. Zela tan na yo. Moto na mutaza na pointure na ya loko. Okendo la ta sapato mousso se koka yo bien te. Oko mozo tango, oko mo tango la tengu tengu ozo kokate. Chaque chose a son temps. Ecclésiastes, il y a un temps pour toutes choses. Zela tana yo, parce que Nzamba bilaka a kopi saka toujours. Azamo na motote po akosa. Oyo Nzamba lobela yo a kokoki sa. Melinga Nzambe koleka biloko nyonso. Zala toujours liboso. Okobika bikama pe okomona kembo Nzambe. Amen. La servante de Dieu Esther Betty. Bye.